Matondo bandeko balandi ya emission Bayindo Bolamuka, mboto mabota ma bino, mbote na bandeko yonso bokolandaka biso awa na Republique Democratique ya Congo, mbote pe na bino bandeko yonso boyebi bongo kolanda biso libanda ya mboka na nzela bongo ya internet. Mpo na mbala yoko lisusu tomeseni koloba emission Bayindo Bolamuka ekoyaka o mabota ma bino na tina se yoko koluka kozongisa conscience ya moto moyindo na nzoto ya moyindo, mpo uta mwa ntango moyindo azali kotambola na kozanga conscience yango. Moyindo alei na fulu yango, moyindo alati na basous-vêtement ya tombola na mokuse, moyindo mobola ya yambo, nzoka nde ye moto afandi na mabele ye etonda nkita. Tala ntina na esongi ya nzila mfumu kusuki ya mozala mpanda na ngola bayei lisusu bongo kokoba misala ya 1921. Mpo nini te bangunza kati na religion africaine vutuka mfumu Kimbangu bayei lisusu bongo kozongisa moyindo na esika abungela? Tala ntina manaka ye ekobiangemaka bongo Bayindo Bolamuka. Tokolikia lelo tolingaki biso na bino tosombi tinya lisusu makanisi na maye matali etamboleli ya mokili, touti wapi, tokomi wapi mpe tozali kokenda wapi. Lelo de partout tozali koyoka coronavirus ebomi soko plus de 40 000 morts na 40 000 personnes na États-Unis, kenda na Italie, kenda na France, partout kolela ezese kolela nsima ya coronavirus, mpo naino esilisi koboma te. Na bilili bino bandeko ya libanda botindeli biso, bandeko ya États-Unis baze koestime soko bakosala lisusu sanza mobimba oyo eze koya na coronavirus, bakokóma na 2 millions ya bankufa. Lelo nalingaki tokabola mpe lisusu makanisi na ndeko mwasi oyo bazali lisusu sika te na manaka to na bitando na bino na bango, nde tokokabola mwa ngonga iye epesameli biso. Nengwa Mbuzi, mbote, boni bino sante? Ingeta, mbote ndeko Ndombele. Biso mpenza kimia ezali na kati ya etumba, kasi kimia mpenza te na makanisi kolandela etamboleli ya mboka. Kimia, kimia te na makanisi kolandela etamboleli ya mboka. Nini ezali kotungisa bino na etamboleli yango ya mboka? Ah, tokolika ete biso nyonso tozoyoka mbilinga mbilinga oyo ezwami na kati ya mokili, lolenge bazali kotalisa ete likambo ya coronavirus, tozomona ndenge bamboka libanda eningani ya kokamwa, ezali lisusu kati na mabele ya Afrika eningani, pamba te eningisi mpenza mabota mingi ya bayindo. Donc ezopesa mpenza kimia mpenza te na kati ya mabota kolandela lolenge bamboka ya libanda etungisami. Kasi soki tozongi kati na biso, tokomona ete ezali mpenza lolenge wana te, mais tozokomikotisa na ba lolenge bango bamikotiseli na kati ya kokangama oyo tokoloba confinement. Biso mpe tomikotisi na lolenge oyo wana, nde ezopesa mpasi, pamba te bango kuna na biso toza bongo na condition de vie moko te. Sikoyo oyo ya biso, toyebi ke tozali lolenge toza na ebandeli, toza bajournalier, kasi ntango bayebisi biso baconfinement, kozala esika moko, ezopesa mpasi kati na mabota ya bayini. Nongwa Mbuzi, tozalaka na yo mbala eleki awa mpona kobeta masolo ya mfumu Kimbangu. Tolobaki bayindo bakopiaka kaka makambo oyo loposo pembe asalaka. Fete ya mfumu Kimbangu ezali respecte te, bato bafetaki yango te mpo mondele areconnaître yango te. Lelo coronavirus eyei, bato ya libanda balobi confinement, biso mpe tokopie. Balobi quarantaine, biso mpe tokopie. Balobi soko bolata masque oyo toyebaki kala, cache-nez, soko mpe ezalaki masque, biso nde toyebaki mabe. Lelo kaka masque. Est ce que bozali naino na mwa liloba na eteni wana? Lelo bayindo bakopiaka kaka oyo elobami libanda. Soko balobi mwasi ya libanda alata string, ya tika yango libanda, taille basse, awa eza ekopie. Soko kuna balobi basali kabelo ezala na basili na bamaki ya basili, awa bakopie. Mwa liloba na ino na eteni? Ingeta, na eteni wana tokoloba eloko esalaka mpasi, pamba te na ntango mokonzi aza na matanga. Bino mpe bana misala esengeli bozala na matanga. Kasi soki mwana mosala azali na matanga, mokonzi aza nde na matanga te. Eza mpe lolenge moko, mokonzi aza na feti, bino nyonso bokende na feti. Mais soki bino bozali na feti, mokonzi azali na feti te. Ezali lolenge moko toomona, pamba te bango nde bakonzi oyo loposo pembe bayaka nde kokonza biso. Lokola bango bafetaka mbotama ya Mfumu Kimbangu te, nde omoni mpe epai na biso tofetaki yango te. Lolenge moko mpe lelo bango kuna bazali kobetama, bazobetama makasi kutu koleka, mais biso awa tozobetama na biso te. Lolenge nyonso oyo bango batieli ba condition na bango, biso mpe tozolanda. Or soki totali malamu, biso awa towutaki, tobelaka na biso, tokufaka na biso, pamba te batielaka biso ba virus ya lolenge nyonso, tokufaka nango. Nano toyoka te ke bango kuna balobi lokola Afrique bato bazokufa mingi na ba epidemie, ba ebola, ba sida, ba tuberculose, lolenge nyonso ya epidemie batiela biso bango. Nano toyoka kuna te ke bango mpe bakoti confinement to mpe bavanda nano ntango mosusu une semaine mpona Afrique ndenge bato bazokufa. Nano toyoka te. Kasi ya kokamwa, lelo tomoni ete tata oyo akei likolo na se azobeta bango, mais ya pasi ezali epai na biso. Bango baobetama epai ya tata mokeli mpo bango banyokolaka biso, mais biso lisusu tozokende komikotisa epai na bango na likambo oyo etali biso te. Toke komikotisa na biso na pamba kaka boye, pamba te soki totali malamu ndenge bango balobi confinement, biso mpe tokoti confinement. Bango balobi quarantaine, biso mpe tokoti quarantaine. Bango balobi yo il faut tolata ba masque, biso mpe toke tolati. Tozwa ndakisa, bango kuna par jour bakufa ba 1000, ba 800, ba 400, ba 2000, ba 2000, voilà, par jour. Mais apa na biso nayebi te. Un mois mobimba tokufi kaka 20. Tokufi kaka 20. Sikoyo na un mois wana oyo biso tokufi 20, sikoyo tocompare bango par jour bakufa ba 2000. Sikoyo soki tozwi 2000 par na un mois wana, tokangisi yango, epesa nombre boni? Ekoleka. Mpe biso ezokufa kaka 20 par mois. Donc eyi kolakisa ete maladi wana eza epai na biso te. Biso normalement soki bakoloba ete eloko tokufela ezali bongo ndenge tobelaka na biso bamalaria na biso tomesana nango, batyphoïde na biso tomesana nango, batension na biso tomesana, nde tozokufa eloko tokufela yango wana. Kasi ya koloba ete eza nde corona moto ezoboma biso, wana nde tolika eza ya lokuta, pamba te ntango bango basali confinement mpo bamonaki ete maladi wana ezopanzana na bato ebele, nde balobi base confine mpo bazala mpe lisusu en quarantaine. Mais epai na biso, atako balobi confinement, atako balobi quarantaine, so totamboli na bawenza minene, tokomona ete ezose respecte te. Sikoyo na lolenge oyo wana, bango kutu kuna bakoti ba quarantaine mais bazokufa ba 2000, mais biso tokoti yango mpenza te, parce que tokoti, mais tokoti mpenza te, parce que soki okei na bawenze na biso, okuta ete bato bazali bazoteka, ozotambola na bamituka, bozovanda esika moko, bozolobana, bozoseka. Oke mpe na wenze, osombi eloko, oye mpe oye kolamba. Bamama baolamba mikate, osomba mikate olie. Bamama baolamba malewa, oke mpe osombi malewa olie. Okoti na wenze, bozotutana, mama azoteka mpe bandemi baépice, osombi mpe. Sikoyo soki bamama wana baye oyo bazolamba, baye oyo totutana na mituka, pamba te tokota batransport en commun, ntango motu mosusu akoti, avandi, akiti, yo mpe oyo oya kovanda ka na même kiti wana. Sikoyo soki ezalaki ete ya solo mpenza corona wana ezalaki na mboka na biso, tonga tokufa lolenge kani? Bango kutu baza na bacondition ya bien, bakufa ba 2000, ebongo biso bacondition oyo toza nango, torespire fulu, tolia na fulu, topema na fulu. Siko soki ezalaki, tonga tokufa lolenge kani? Tolika koleka kuta mosusu ba 5000, ba 5 million oyo tonga tokufa. Mais tozokufa lolenge wana te, parce que maladi wana balobi ezoboma makasi, mais eye na Congo ezoboma nango makasi te. Mais tozokopie quarantaine, confinement, masque. Eloko wana masque nano eza étouffement moko okoboya. Mais sikoyo ntango otie yango, yo oza na corona, ozobenda yango. Une fois soki olongoli, ntango obimisi mopepe, oyo aza pembeni wana azozwa maladi directement. Mais biso tozolata, olongoli mpe quelque part, okoti mpe na wenze, osombi biloko, oloba toza kaka normal ka bongo. Mais bazotia biso en quarantaine, bazoconfine biso, tozovanda, tosubir baconséquence moko oyo kuta esengeli te biso tosubir yango. Nonga Mbuzi, mpo nini kaka message ya baye bazali na descendance ya religion africaine nde ezali contraire awa na République démocratique ya Congo mpe na Afrique? Ba homme politique, ba président ya bamboka, ba médecin ya bamboka, ba pasteur, bato ya église, bato nyonso, bato ya mayele, ba professeur, balobi moto aminimize maladie wana te. Corona eza bel et bien na bamboka nyonso ya Afrique. Mais mpo nini kaka soko na yambi ba bandeko ya religion africaine nde message eza contraire? Bozali kobanga yango te, bozali kondima yango te. Naolika ete Fumu Kimbangu alobaka mayele ya mokili ekóma na suka. Tolika ete suka yango wana nde bakomi, parce que bamibengi bato ya mayele, bato ya bahomme de science, bahomme de politique. Soki mpenza baa bato ya mayele ya solo, ebongaki basala analyse ya kovanda na esika moko ya koloba ete ah, kolandela maladie yango ndenge ezotransmettre epai ya bato. Mais soki totali epai na biso awa, eza lolenge wana te. Basala baanalyse, même bato oyo bazokufa eza soi disant. Nandimi te ke 20 wana balobi eza mpenza bakufi na corona ya solo, nandimi yango te. Donc il faut bavanda, basala étude de conscience ya koloba ete lolenge kani kuna ezoboma autant de personnes, mais epai na biso par mois ezoboma ata mosusu, ndenge tolobi, un mois 20 personnes. Balinga bazwa mbamo conclusion ya koloba ete tokolikia eza yango te, mpe baluki solution. Mais lokola bazolanda, eza mwa eloko moko balandela kuna oyo ezaki baprometaki bango, makoki oyo bango bazolinga bazwa. Mais sikoyo ntango baosala bongo, baofaire souffrir bapetit peuple. Or biso toza bajournalier, toliaka du jour. Mais sikoyo bango epai na bango baza na baprovision, baza na nyonso. Ata balobi soki tovandi un mois na bandako, bango bakosurvivre très bien. Mais biso, un mois na ndako, 2 jours, 3 jours, 4 jours apamba, déjà ekomeli mpasi. Sikoyo na bandako oyo baconfine biso, na bandako ya bato wana baza motango boni? Sikoyo soki eza moko aza nango, mais soki bobomi bato nyonso na bandako, po ezotransmettre rapidement, moko wana aza nango, na ndako boya 12 personnes, bachambre eza mibale, ta mosusu mpe moko, misusu tofinanaka kaka na salon. Sikoyo ntango maladie wana ezali, boconfine biso, bootya biso na baquarantaine, tovanda esika moko, tolata bamasque. Boyebi te ke bozo augmente taux ya bato wana ya maladie wana ekoma susu ebele. Donc eyelakisa ete maladie wana, en réalité, biso na kati ya religion africain nde eloko toyoloba, lokola Fumu Kimbangu alobaka ete nyonso wana ekosila, pamba te lelo eza ntango na biso bayindo. Bango eza période oyo bango bazobetama, mpo eza bilaka oyo elaka bana déjà epai ya Mfumu Kimbangu. Nde omoni yango tozomona baréalité, pamba te Mfumu Kusu esi balaka yango, esi balobaka yango, mindele bakobetama. Lokola biso na religion africaine tosali baanalyse, tomoni ete oui, ya solo, mindele bazobetama. Nde eza kanda ya tata mokeli oyo ekiteli bango. Epai na biso bayindo, tokoloba tobetama te, pamba te tata mokeli aza na ngambu na biso, ayoki kolela ya biso bayindo, nde ayokeli biso mawa. Yango amoni azobeta baye nyonso oyo banyokolaka loposo moyindo. Nde eleko tokomi, mundele azobetama mpona mabe asala epai ya bayindo. Bandeko balandi, tozali kopusanaka moke moke. Tolobaki lelo eze manaka oyo tokosombitinia makanisi na biso. Lobi eleki na baebolandaki biso na manaka na ndeko na biso Ntambi, tolobaki mpo ya mbula oyo ebomi bandeko na biso te. Tokóma na butu, toyokaki na betando plus de 35 personnes, donc baleki bato esi bakufi na corona pendant un mois. Parce que l'État komobilize bafonds mpo ya mabota wana? Point d'interrogation. Ebola, lobi tolandi na etando sixième cas, sixième cas ya Ebola. Etikalaki mokolo moko président de la République balobake stop, Ebola ekei mpo na libela. Kaka mokolo ezalaki tosukisa, mokolo yango nde bamoni ka moko ya Ebola. Bamonaki ye na radar, bamonaki ye na scanner. Point d'interrogation. Ndenge wa mbuzi oyo ezali kokóma lelo na mokili, biso plus tozali kobanga nzala, pasi, mpo lelo ozali moto tozalaka nao awa na République démocratique ya Congo. Okokakola nga te, mboka eza ya kotelema, mboka eza ya kotelema, pasi ebakisami. Yambo naino tokota na mozindo ya makambo mosusu, toli nini naino bokopesa bato mpo mboka na biso to bamboka ya Felika noir, bayindo surtout, mpo tolia bisuka ya dendo, bacuisse, basaint Charles, makoso, mikila, mbanga, dikosi, matama, nyonso wana eutaka libanda? Mpo tolata na midinda oyo bato esi balata, eutaka libanda, na basoutien eutaka libanda, na basingle, na bachapeau mobimba ya kolata ya bato, 90% to 90% ya bilamba tombola bwaka. Kamera liboso na bino, esika mokili ekomi lelo, toli nini bino bokopesa? Tokoba kozila biloko wana to ekozala na ino ndenge nini? Matondo mingi. Ya solo mpenza, motuna eza malamu po ete tozelaki yango. Tolike ete tokopesa toli mingi mpe tokolancer, soki ezali ete bayi politike mpe bakoyoka biso, mpo biso toza bapetit peuple, tovandi, batie biso na confinement, tovandi inutilement. Baye oyo ya baéglise, bajeune oyo bakangamaka na baéglise, sikoyo bavandi inutilement. Bana etelo mpe tovandi inutilement. Ebongaki na ngonga oyo, ndenge tovandi, tose préparer en conséquence, pamba te lelo ndenge bango babetami kuna, crise ekotela bango makasi. Sikoyo biye oyo ya bango, bakolingana bango lisusu kotinda yango na libanda te. Soki bakotinda, ekozala oyo epola, oyo ya mabe, mpo ete baza na bosenga. Biso mpe tosala nini? Tokufa. Tokende teni ya kolia. Lokola bango babandaki kotindela biso babisuka dendo na bango, bamakoso, baboîte de conserve, lelo bato bazokufa mingi kuna. Esengelaki tosala examen de conscience. Nini ekoempêcher bango mpo ete bato wana bazwa bongo bamipandi na bango, baembale, mpo ete basalaka yango déjà, batindela biso mpo ete tolia? Me bato wana bakufi bongo na maladi ya corona. Sikoyo ntango bakotinda, ekosala ete ntango biso tokolia nde ekopesa bongo babokono lisusu ya makasi koleka, pamba te oyo tozomona eza ebandeli ya crise. Nanu mpenza ekoti te, eza ebandeli. Crise ekokotela biso makasi. Ebongi tose mobiliser, tokɔta déjà na milona, pamba te kolona na kobokola, yango wana nde bomoi ya solo ya bato. Tolona mpe tobokola. Soki lelo tozolona mpe tozobokola, atako crise ekoteli bango kuna, kasi biso tokozala déjà malamu, mpo ete tose préparer déjà na milona na biso mpe kobokola na biso. Naolike ete message wana, Mfumukusu esi balansa yango déjà depuis, ke tose préparer en conséquence, mpo ete ntango nzala ekolia, tokolia bamakasa avocat, tokolia bongo bamakasa paipai, mpe tokolia bongo mitiopi na biye oyo elongobani te. Tosekaki mpo ete toyokaki tokolia mitiopi, kasi toyeba ete ntango yango déjà tozokokota na période yango ya kokende koliaka bamitiopi wana, soki tose préparer te. Nde ebongi tomisalela déjà oyo ya biso moko, pamba te lelo ntango bango bakokóma na crise, bakotinda lisusu loso na bango te, bakotinda lisusu makoso na bango te, bakotinda lisusu biye oyo ya bango te bazotinda. Mpe soki tomiloneli, tokoyeba kogérer crise oyo wana. Tokende eteni ya kolata. Bilenge basi oyo bamesana déjà kolata bastring, bacollant, basingle, bilamba oyo elongobani te, kotia bakabelo, ntango yango ekoya te, bamimesana déjà kolata maputa, pamba te soki olati liputa, elingi koloba te ke okomi déjà mobange. Kasi kolata liputa eza ezaleli oyo biso baafricain tozalaka nango déjà wuta kala. Mondele nde aya abungisa biso yango, nde tokopia oyo ya ye. Kasi lokola tozozonga na kiboyindo na biso, nyonso wana ekozonga. Tomesanaka déjà kolia kiboyindo, tomesanaka déjà kolata kiboyindo, pamba te yango wana tata mokeli akotangela biso na yango. Lelo soki olati liputa, obimi na nzela, directement olakisi identité femme africaine. Bakobenga femme européenne te, kasi bakobenga femme africaine. Donc eza identité oyo ya biso baafricain. Tomesanaka déjà na nyonso. Mesanaka déjà kokangisa suki ya milai, basuki ya maboko, mpo ete bakabelo wana ekoya lisusu te. Ntango yango eye déjà ekufeli kuna. Moto azalaki nango, azalaki na bokono. Siko ntango eye elati motu oyo alati wana, ye mpe azwi bokono wana. Siko ebanda kopanzana, motu nyonso mpe akobanda koboya yango, ekoloba ete te, biye wana eza susu malamu te, tokoboya yango. Soko ntango tokoboya yango, tomesanaka deja basuki na biso naturel, tomesanaka deja kokangisa basuki milai mpe basuki ya maboko, mpo ete yango wana nde eza identité na biso oyo tobengi valeur africaine. Ndenge mbuzi tozalaki na masolo na ndeko moko, alobi na nga boexageraka moke. Nini ezali kopesa bino assurance que mondele akoka koma te na niveau ya konikela bino bibembe atia na ba na manzanza? Balobi mais quelque part boexagere mwa moke, mpo bango bazali na mikili ya poto, babi bamonaka mondele motema malamu. La preuve en est, awa bato basalaka epai ya bato mwindo bafutamaka malamu te, mais bato basalaka epai ya mindele bafutamaka malamu. Mais bondimaka mpe ata malamu ya moto moke. Matondo mingi. Na bilaka, Mfumu Kimbanga alobaka ete moyindo akokoma mondele, mondele akokoma moyindo. Kasi ntango yango tozali bongo kokota, mondele akoya mpe akonyokwama, pamba te epai na bango bazali kosila, bazali kozinda. Biso nde bayindo tozali bongo komata. Oui, balobi ete mondele kuna aza motema malamu, kasi oyo aza motema mabe eza nde mondele, parce que ntango ye azopesa na droite, azozwa na gauche. Awasali so misala makasi koleka, mais ye moto azobénéficie makasi. Ntango bango bazokende mosala, ozosala de ntongo de 7 heures à 17 heures, awapesa 1500 transport, awapesa 50 $ ya fin du mois. Mais soki ete yo moko omisalelaka, na ndimi te okozwa 50 $ par mois, okozwa yango te. Donc basalaka bongo mpona kolakisa ete baza motema malamu, kasi baza motema malamu te. Mundele, oui, azokóma na suka. Mundele akoya kosokolela biso bibembe, mpo ete biso nde bayindo. Ye moko mundele ayebi ete te, moyindo ye wana nde tata mokeli. Kasi atako baboyaka koloba yango, bayebi ete moyindo ye wana nde race ya tata mokeli, bayebi ete moyindo ye wana nde Nzambe. Bakoya koyekola bonzambe epai na biso. Bakoya, mundele ndenge aza wana akomi ne deja na suka. Kasi biso bayindo tomizwilaka deya précaution, mpo ete ngonga na biso bayindo esi ekoki. Mundele akoya kosokolela biso bibembe, mundele akoya kosokola basani, mpo ete mfumu esi balaka yango, esi baloba yango, mundele akosila. Nengwa mbuzi, précaution nini bozali kolinga bato bazwa, bato basala nini? Mpo bato basalaka deja commerce, osimbaka nango te. Bato basala mpenza nini na précaution wana? Mpo c'est vrai, balobaka eloko emoni liso ekotobolaka liso te. Tozali komona ke mpasi moko ekoya, mais bato basala précisément nini mpo base préserver to bakweya te na mikakatano wana mikoya mikolo mize ekoya? Matondo mingi. Na olika ete toza bongo na molakisi nzela mesongi ya nzila, Mfumu Nkusu Kia Nzala Mpanda na Ngola. Bazali kobelela mpe babandaka deja kobelela wuta kala. Ya liboso, mpo tokóma na précaution wana, esengeli baya likolo basangana, bavanda esika moko, baya koyoka mongongo ya chef spirituel mpo alakisa bango lolenge nini tokotambolela. Et en plus, esengeli ntango ekozalela bongo, tomikotisa ndenge tolobaki, tomikotisa na mosala ya kolona mpe kobokola. Nde na esongi ya nzila, bango nde bakolakisa bango guide, nzela oyo biso tokolanda mpo ete tokɔta na lolenge oyo biso tokomitambwisela mokili na biso. Ngai nayambaka mingi bato ya mikili ya poto. Nayebi makanisi na bango. Ebele lelo baze déçu. Batinda bambongo na mabota: bosombela ngai terrain na kosala soki elanga, bosombela ngai soko terrain na kosala soko ferme. Mabota ya bayindo oyo biso todefendaka balia bandeko wana misolo, bakosaka tosomba terrain, bakokenda kofilmer baterrain ya bato mosusu, bakokenda kofilmer babiloko, baferme ya bato mosusu. Mais lelo, ntango bino bokomi kosala appel na bato wana ya mikili ya poto baya lisusu koinvestir, boyebi te bozali kozokisa mitema na bango? Yango eza bongo, ingeta. Tokoboya yango te, pamba te mingi bakutana bongo deja na baka wana. Kasi ntango oyo biso tokómi nango, esengeli na bango kaka bazonga, kaka baya kovanda na mboka na bango, atako pasi, atako mikakatano, kasi baya. Bandeko wana, ntango mosusu tokoloba ezaleli oyo bango bazalaki nango eza ezaleli oyo mundele akotisaki biso, ya koyinana, ya lokoso. ya kozanga bolingo, yango nde mundele akotisaki biso, pamba te bazalaki na boyebi te. Mpo ete ntango ndeko apesi yo makoki, tongelanga ndako, ebongaki akota nanu na likanisi ya kosunga ndeko, oyo tobengi bongo bolingo. Kasi lokola kati na biso bolingo wana mundele alongola biso, akotisa division pour mieux régner, nde yango esalaki ete atako ndeko na yo atindeli yo mbongo, yo kotala nanu libumu na yo, kasi okotala nanu bolamu ya ndeko wana te. Nde yango wana lokola tokomi na ntango oyo esengeli biso bayindo tozonga, esengeli na bango bazonga na mabele na bango, pamba te lelo Mfumu Kimbangu azobeta partout na mikili ya poto. Sikoyo lokola bayindo bazali kuna, eza na ndeko moko baza kuna, bango balobaki ete batalisaki bango bazonga, pamba te Mfumu Kimbangu alingi abeta. Eloko ezofrene kobetama na bango ezali ete bayindo oyo baza kuna nde ezosala ete Mfumu Kimbangu abeta mpenza te. Kasi na ntango oyo babeleli bango bamizongela na mabele na bango, ata kopasi ata konzala, kasi soki oza na boloko na bino moko okozala na liberté ke ozala na boloko ya bapaya. Nde omoni epai wana bazonga tobandela mokili ya sika. Ingeta mabe ezalaki, kasi tokota bongo na kati ya libongisi. Nengwa mbuzi mwana soko azali na primaire bayebisaka ye 1 moins 2 impossible, mais soko akomi na humanité akomona ke 1 moins 2 epesaka réponse. Elingi kolakisa likambo na likambo ezalaka na ntango nango mpe na niveau na yango. Mais bato ya mikili ya poto bamesana koplake manzaka, bamesana kotia mwa malasi na nzoto, bamesana mwa kabelo ekita ntina loketo, ata soki akokanga gros bebe na ye ekita ntina loketo, mwa basaki ya valere bamoshino. Nakosisa kotanga bakombo te awa, nazali kosala publicité te. Mbala moko ozali kobenga bato wana baya kolona mpe kobokola. Omoni te, olongoli moto na niveau moko, olingi obamba ye na niveau moko, akoumela te, akufa. Nawaliki ete eza nango facile, pamba te ebandeli nyonso ezalaka bokoli mpe bokokisi nango ezalaka. Bango mpe ntango bakendaki kuna bazalaki mbala moko te na niveau ya likolo, bazalaki na ebandeli. D'abord kutu bakendaka nanu bavandisaka bango na esika moko oyo tobengi na esika barefugie, na foyer. Soki ntango bavandaka kuna, après mikolo misusu kuta mosusu asali 10 ans atikala nde kozwa mokanda te, mais avandaka kaka, mais aza na kati ya boloko. Donc yango tokoloba ete batala lolendo wana ya manzaka te, ya koplakese manzaka, pamba te biso mpe manzaka naturel eza nango. Soki totali manzaka na bino eza naturel, ya biso mpe eza naturel. Koplakese eza kaka ke ozoboma oyo ya yo manzaka, mais soki okolisi yango na kibolindo na yo, ekokola nango mpe na lolenge moko ya malamu. Beauté oyo swati ndenge batiaka basile na bango wana, yango wana te elakisi kibomwasi. Kibomwasi elingi koloba ete kozala plus naturel. Et en plus epai mokili ezokende, bakoboya na bango yango, bakoyina yango mpe bakozala susu na posa nango te, po ete milimo ya bakoko na biso eza bongo ya kotelema, ezolata bayindo nyonso, ezozongisa bango na kiboyindo. Balongola lolendo ya basaki. Biso mpe bayindo toza na baye oyo bakokela biso, mpe bayindo bakeli bazali, pamba te preuve ane nga moko nde toza boye. Saki nakosala saki oyo posa na ngai elingi, namemi mpe nalati yango, motu mpe atuni mpe asepeli na yango. Do epai ya bayindo boyebi wana nyonso ezali oyo eza ete tokokela bongo basaki, tokokela bisalelo oyo ya biso moko bayindo ezali. Balongola lolendo wana, bazonga baya tokomisalela bie oyo tozali na yango posa, mpo ete Fumu Kimbangu alobaka ete moyindo ntango akomiyeba akosala bingunduka oyo ekokamwisa mokili mobimba. Moyindo ntango akomiyeba akosala bengunduka oyo ekokamwisa mokili mobimba. Nengwa mbuzi balobi bakosalaka basak oyo eze ekamwisi mpe mokili. Me nengwa mbuzi, nga nalingi totikala nano na eteni oyo ekóma kosala lelo bato ya mikili ya poto babanga kozonga na Afrika. Kindoki ya famille, batata basi bandoki makasi. Moto mosusu omona autaki na ye poto, aye na ye kaka mpo ya bilamba na ye, balei ye, azongi poto te. Mais ce que bozali komona te responsabilité wana koloba na bandeko wana bazonga, mais assurance mpenza ekoki ezala nini? Bafamille ya bayindo ekóma kaka na bakindoki, ekóma kaka na bakindoki. Oyo akoya kosenga mwa pantalon, bapesi te, akei koloka. Oyo akoya kosenga mwa robe, bapesi te, akei koloka. Bandeko wana mpe bakima mboka oyo na baraison mwa mingi. Naoliki eza nango mpenza raison te oyo bakoki kolobela bongo, pamba te biso na religion africaine tolobaka ete kindoki eza te. Mais bapasteur balobaka kindoki. Balobi bapasteur parce que bango bakopiaka, mpo ete basalaki bongo mpona kodiaboliser baafricain, mpona koyinisa bamabota ya bayindo, kokabola bamabota ya bayindo. Pamba te soki mwana na kati ya ndako, bakoloba ete mwana na soki aleki mayele, bakolinga bakanga ye ndoki. Donc eyaki bongo mpona kokabola bongo mabota ya bayindo. Donc epai na biso kindoki ezalaka nango te. Tolongola na biso makanisi wana ya koloba ete ezali bongo kibondoki, bakolia yo, bakozongisa boye. Ezali nango bongo te. Soki moto akufi, eza kolinga tata mokeli. Kasi soki na kati ya kiboyindo na biso oye na biloko na yo, tata mwasi zwa, noko zwa, leki zwa, tokolika ete maye oyo bango bakoloba ekobakisa yo mapamboli, atako maye mosusu ya mabe elingaki ebima, ekozala yango na effet moko te kati na yo, mpo ete opesaki, ozongisaki boye maloba wana ya malamu ekozala kati na yo. Kasi babanga na bango kindoki te, mpo ete kindoki existaka te. Tokolika ete soki ezalaki bongo, mbele biso nyonso tokima bongo Afrika, tokenda kovanda na mikili ya Poto. Kasi lokola ezali bongo te, kati na Afrika mpe bayindo bazali kuna, epai na bango mpe bayindo bazali, kasi mingimingi ezali bongo mindele. Kuna bango bakendaki lokola mabele na bango ezali, ekomi ngonga na bango bazonga. Donc bazali obligé ya kozonga, balongola lolendo, balongola makanisi oyo elongobani te ya kobanga bandoki, ya kobanga libota. Balongola ata kobanda kosunga libota te, kasi ezalaki bakokoso oyo bango bakutanaki nango kuna. Bazonga kati na libota mpo ete baya babanda mokili ya sika elongo na Mfumu Kimbangu. Ntango bomonaka bandeko ya mikili ya Poto bazali koloba bakoya lisusu na Afrike te, bazali lisusu na ntina ya Afrika te, esalaka bino ndenge nini? Naoliki ete esalaka mpasi, pamba te mingi kutu bachange banationalité, kasi soki otali na loposo, bazala bango kaka bayindo. Omona ete na carte d'identité na ye, atako achange nationalité, mais omona kaka aza na d'origine africaine. Donc koloba ete akoya lisusu te, atikali kuna, ya solo epesaka mpasi. Kasi eza bongo mpasi mpe mpona bango moko, pamba te na epai ya mundele, ata kovandi bongo 1000 ans, ata kokufeli kuna, epai na ya kobengo kaka oza moyindo. Ata oyebisi eke ngai no toza identité moko, ngai na change nationalité, nakoma Allemagne, akoboya yo kaka na change nationalité. Soki ake koluka mosala kuna, na mosala bango babandaka nano na correspondance, azotinda bavoice, bazoyoka voice, azoloba, bakanisi aza bongo. Ntango akei, batali, aza moto moyindo, abi: "Oh, na mongongo tokanisaki ete oza bongo mwana mboka, mais tomoni ete oza moyindo, tokolika ete ekosimba te." Donc bango moko mpe kuna epai bazali bakutanaka badifficulté wana mingi. Atako alobi akozonga te, kasi na periode oyo naolika ete nayebi te soki eza ata na 500 moyindo oyo na minute oyo bakomi kodéclarer bacontinue kovanda kuna, na ndimi te. Donc presque bango nyonso bakomi na makanisi bazonga, mpo ete bamoni ete mikili ya bapaya ezokobetama. Donc bazonga na bango, tokoyamba bango. Mais Nengwa Mbuzi, ntango bozali kobenga bandeko ya mikili ya Poto baya, parce que boyebi ke mboka na biso mpe ezali compliqué, komplikaka mpe bato bakoya, bozali koloba bato baya kolona, mais bachef coutumier ya biso awa, bamiyibi mosusu lisusu, bango wana bakomelaka bato bambongo, lopango soko terrain moko bakoteka na bato 10, bato 15. Assurance nini mpo bandeko wana bayebi lisusu mboka te, bakenda kala? Parce que bino bobongisi babase arrière, bino bosololi malamu na bandeko bakosalaka bato baaventure awa yambo bobenga bango? Yango omoni, esengelaki nde bakonzi ya mboka basangana na bakonzi ya milimo, bahomme de science, bahomme politique na baya spiritualité, basangana, bavanda esika moko. Lelo ntango biso tozobenga bango baya, soki leta azwaki deya précaution wana ya komilengela deja lolenge tokoyambela bapaya, elingaki ezala bongo malamu. Kasi ndenge toza boye, na balinga na balinga te, esengeli na bango kaka baya. Ya solo, bisika nyonso bakokoso ezalaka, bakokutana nango, kasi ya mituya ezali ete baya, pamba te na ngonga oyo milimo ya bakoko na biso ezali bongo ya kotelema. Manso wana ekotambola bongo na nguya bongo ya bakoko mpe oyo elingi bongo Mfumu Kimbangu, mpo ete ngonga bayindo esi ekoki. Matondo bandeko balandi. Moke moke tozali kopusana. Pene ya kosukisa manaka na biso. Tolobaka émission Bayindo Bolamuka, bolandaka yango sans tendance et sans parti pris. Oyo tolobi awa, totali te musulman, totali te christianisé, totali te soko bouddhiste. Oyo tolobi awa, tozali kolobela Bayindo. Baasiatique soko bakei na bisika mosusu, bachinois baye awa na mboka na biso, bakumbi barestaurant na bango, bakumbi badojo na bango, soko balingi basambela bakokota te. La preuve en est, lelo na République démocratique ya Congo, tala baeglise ebele, mais bokomona te bachinois na kati ya baeglise wana. Baindien oyo bayawa baze mpe etuluku, mais bokotikala komona te baindien na baeglise catholique, bokotikala te komona baindien na baeglise soi-disant de sommeil oyo ezingeli awa. Bakokotaka kaka na biloko na bango bakumba. Baarabe oyo bazali awa, ata mosquée ezali mosika, okomona ye takota na eglise ya pene, akokenda koluka mosquée malamu asambela na ndako, atanda tapi na ye. Mais moyindo, moyindo ye moko azali na bouddhisme, ye moko azali na islam, ye moko azali na christianisme, ye moko azali na confusion. Finalement toyebi te libabe ya ndenge nini ezingelaka moyindo. Awa tolobi makambo ya bilanga, tolobi makambo ya investissement, bolandi nengwa mbuzi. Mituna mosusu biso tozali kotuna mpo tolekisa basango to information, po biso tozali babundi ya etumba oyo tokoyebisa bino bomilengela, bomilengela mpo ntango eza mabe. Mais nengwa mbuzi, balobi motei ya malamu yambo ateya bato ya mosika, banda koteya pai na ye. Est ce que kaka bato oyo bakoya komilengela mpona mpasi ya lobi ezali kaka bato fo bauta poto? Est ce que awa mpe na etuluku ya bilenge babali mpe basi baze awa, bakambi ya leta, est ce que botei, est ce que bazali komilengela, to ezali kaka na baye bazali na mikili ya poto nde bazali na devoir wana? Matondo mingi. Toliki ete mbela ezali bongo kopesama na bayindo banso, na ezala baoyo baza na mikili ya bapaya, na ezala na baoyo toza na bango kati na mabele ya Afelika, pamba te ntango nzala ekobeta, na biso na bango bakoya, biso nyonso tokosouffrir. Mais soki biso tobandi komilengela, ntango bango bakoya babakami na ntina ya komilengela wana, nde epai wapi ekopesa bongo bokasi. Kasi koteya mpe koloba epai bongo ya bayindo ezali bongo kobanda nanu awa mpe na bisika tovandi, na bisika tozali kokende, na bandeko ya libota. Esengeli na biso tosensibiliser bamabota ya bayindo, bamabota na biso nanu, pamba te atako yo ozali vutuka, kasi soki na libota bazali bongo na bososoli te, ekopesa kaka pasi. Tokende na kati na mabota, tososolisa babota. Esengeli na biso tomilengela, pamba te ya minene crise, mikakatano ekoya bongo. Tomilengela, tozonga na bamboka, tolona mpe tobokola, mpo lobilobi biso mpe kati na libota na biso tozala bongo malamu. Do ezali lolenge moko na baye bazali libanda, bazonga, bamibokolela, bamilonela, mpo ete lobilobi na bango ezala bongo malamu. Kasi mbela wana ezali mpona bayindo banso na bisika nyonso oyo bango bazwami na mabele ya Mfika, na Congo to mpe na mabele ya bapaya. Ndenge mbuzi, nalingi tosala mpe mwa équilibre ndambo, tosala mwa équilibre. Tolobeli bandeko ya poto oyo basodosidaka bakotinda lisusu misolo te na mabota, mais biso mibale tozali bato tokofandaka awa, toyebi ke mabota mpe ya bayindo enyokolaka bandeko na bango. Tomonaka awa ageraka motuka ya ndeko na ye, bakóma kokenda kotikela ye versement na bar, afandi na bagoligoso, bakokwanza ya te esika azali koyoka mokusa te, akomi bisekaseka, ata mposa kosekeze te, akosilisa mbongo ya ndeko na ye soko ndenge nini. Balabala nyonso mwasi azi, ata président ya ekipe ya bapoto mike te, mais bakóma kobenga ye preso mpo ya mbongo ya bato bapesa ya jore. Soki opesi toli na bato oyo babaya mabota bongo, toli nini okopesa mpe na bayo oyo bakonyokolaka mabota na bango, oyo bakosalaka misala ya pasi na mikili ya poto mpo batinda ata 1000 euro, ata 2000 euro, ndenge bakotindaka? Matondo mingi. Tokopesa bango toli, pamba te esengeli na bango mpe bamilengela, pamba te mikakatano ezoya mpe makasi. Ya solo, basalaki mabe pamba te mokili oyo tozwami ezingelaki bongo mingi kati na mabe. Pamba te tango bowuti koloba ake na bar bake kotikele mbongo ye wana ake nango ake kosilisa na ba ambiance. Soki lelo bar wana ezalaki te na olike ete mbongo wana elingaki ekende bongo na ambiance te. Akendaki nango na ambiance mpo ete esika wana nde batielaki ye yango. Tokoloba ete na lolenge oyo lelo basungi biso na kokanga bongo ba bar ezali bongo esungi mpe ba mabota ebele. Pamba te mingi ya ba mbongo ebandaki kokende bongo na bisika bongo ya ko gaspiller kaka azui makoki yambo akoma na ndako esengeli aleka bongo na nganda mpo ete akoka bongo komela. Tokoloba ete ezaleli wana nde ezali bongo koboma bongo bayindo mingi pamba te mundele atie distraction ya musique, ya masanga mpo ete ntango oyoka musique mwa ntutu ezala wana ntango ozomela ozobosana bongo avenir na yo. Koyeba ete bomoi ya moto ezali kati na maboko na yo moko. Ndeko atindi makoki mpo esunga ye na yo moto ozwaki makoki wana. Na ntango obebisi, obebisi avenir nanu ya yo moko. Pamba te bolamu wana elingaki ezala kaka ya ye ndeko wana te, kasi na yo moto oyambaki makoki wana. Na ntango tobandaki kosala bongo, lelo soki otali malamu, mingi baye bayambaki makoki wana bomoi na bango eza kaka bongo inutile, bango mpe basuka kaka bongo. Pamba te ntango ye azolia makoki wana, azokende nango mpenza te na projet, mais azokende nango plus na ba ambiance. Esila nango kaka bongo. Yango tokoloba, bazwa sikoyo conscience ya koloba ete bomoi na ngai esengeli ngai moko nde nabongisa yango. Ya solo tobebisaki, kasi ntango oyo tokomi, toyeba ete ekomi ntango na biso tomilengela plus makasi, tolongola na distraction ya milangwa, tolongwa na distraction ya masanga, tolongwa na distraction ya kosambela mingi, pamba te toza so na ntango ya kosambela te, kasi tokoti bongo na ntango mingi ya misala, mpo ete esengeli biso bilenge tolobi ete tozali bongo elike ya lobi. Boboni na biso togaspille yango na ba ambiance te, kasi togaspille yango na misala oyo ekosunga biso lobi na biso, mpo ete tozala bongo malamu. Ndenge mbuzi tobeti na biso suka. Mais bobetaki lisolo moko ya bosalaka ba sac, bomisalela pe ata publicité po tomonaka kaka kitambala bato balingilingi, mais toze komona epai na bino botindaka na Nigeria po boteka wa, bomilobela nano mwa moke. Matondo mingi tolika ete ndakisa ba bitambala tosalaka yango, soki mpe bolingi ndakisa boza na mariage coutumier, mariage oyo tobengi libala ya bokoko, tosalaka bongo décoration, tokangaka bitambala, totongaka yango mpe biloko ya matoi. Soki mpe bolingi olata Ba bokangi sur place to mosusu botongi mpe lokola chapeau. Ngeta, mosusu totongi lokola chapeau. Ezalaka mingi bongo ba biloko ya matoi. Tosalaka plus tokoloba maquillage naturel, de suki, kobongisa suki naturel. Presque mingi tosalaka bongo na bokoko, ba mapapa, biloko ya matoi, mingi mingi ba fantaisie oyo tobengaka ba collier, babengaka na français. Ingeta nyonso wana tosalaka yango. Matondo wana bolandaki ndenge ya mbuzi bakosalaka yonso biloko ya matoi, basak, bitambala, bolingi bakanga sur place. Nayebi ke boze kolula. Na otia songi songi te, nayebi boze kolula. Ndenge ya mbuzi tokomi na suka. Nini bolingaki natuna bino, ngai natuni na nga bino te, mais na ntina bino boloba nango na bandeko balandi. To toli po tokabwana na mokolo mwa lelo, botali kamera bopesa bandeko balandi. Matondo mingi kolandela ebandeli na biso nde tolobaki pasi tozali nango na makanisi. Lelo biso bilenge, lelo eza eloko moko oyo touti kolota ngo, elingi koloba ete peuple atomboki makasi. Eloko peuple atombokeli azolanda, donc eza ke bazolanda bato, bazobamba mabanga, eza lokola lolenge tomonaki na 4 janvier, mai oyo esalamaki na 4 janvier, yango nde euti kosalema oyo biso tomoni. Yango tolobi pasi toza nango na makanisi yango wana. Na lolenge oyo wana lelo biso ba africain tomivandi na biso, tomizingi maboko mpona kolanda mundele ndenge alobi confinement, biso mpe tolobi confinement. Mundele alobi quarantaine, biso mpe tolobi quarantaine. Mundele alobi ba masque, biso mpe tolati ba masque. Kutu eloko epesa susu passe, lobi balobi ete biso nyonso tomizipa elongi, oyo akozala nango te bakokanga ye. Tolike ete eza eloko ekobakisa lisusu mikakatano susu na biso baye tobimaka na ba transport. Pamba te baye oyo bakoluka basala contrôle wana ekoma esika na bango ya koliela. Mosusu aza moto ya asthme, mosusu abelaka pema. Mais ntango yo oyebisi ye amizipa, aza na maladie te. Amizipa bongo zolo na monoko, akorespire ndenge nini? Tokolika toyokaki sango na rond-point nga bakuna, Kaka bakaske wana nde bato bazipaki. 6 personnes bakwei, bakangami. Kutu mosusu ekomi babenga libota na ye mpo baya kozwa ye wana, kaka mpona babiloko wana oyo tokangaki. Tokolike ete tozokomisalela biloko wana na inconscience, parce que ezo aboutir nango eloko moko te, ezopesa biso mpe eloko moko te, kaka ezobakisa bongo mpasi kati na biso. Biso bilenge ya lelo, en tout cas tozala bongo lisusu mobilize mpona koboya, parce que biloko wana eza bongo ezobakisa bongo mpasi kati na biso, ezosala nango eloko te. Tovandi, tosala eloko moko te, tovandi, tozoyoka balobi quarantaine, biso mpe toke na quarantaine. Bakonzi ya mboka, bolimbisi mpenza makasi, botalela biso likambo oyo. Biso bilenge tovandi bongo inutile, toza na bosenga tosala misala mpo ete lobi na biso ezala bongo malamu. Bolanda bapaya te, bango nde bazobela, bango nde bazonyokama. Soki basali bamaske, eza mpona bango. Soki basali bongo quarantaine, eza mpona bango, mpo ete bango baza bongo na maladi. Ngai nazobela te, oyebisi ngai na mizipa, est-ce ozobakisela nga maladi te? Pamba te ntango toopema boye, esengeli mopepe ebima ya sika ekota. Me oyo ngai na banda kobimisa kaka yango wana ekobanda kozongela ngai, ekozala bongo oyo ekobakisa lisusu bokono makasi kati na biso. Tokolika ete lelo nayebi te likambo yango soki eleki na mopepe, likambo ya vaccin esengeli baya komeka bongo epai ya bayindo. En tout cas peuple na osenga ete vaccin wana bakende kobanda mpa na bango, mpo ete bango baza na bokono, biso toza na biso na bokono te. Nakolika kutu lelo esengo makasi, pamba te peuple bongo akomi deya mobilize mpona koloba ete toboyi vaccin. Kasi tokolika ete bandeko, vaccin si ekomelaki biso deja awa na mboka, kasi toboya yango atako balobi na makasi. Nzoto ezali ya biso, tondima yango te, mpo ete ezali oyo bango baprepare nango mpo baya bongo konyokola biso bayindo mingi. Balobi ete batie ya bongo, batie yango lisusu kati na bachloroquine wana, koloba ete corona ezosila bongo na chloroquine. Ezali bongo kaka vaccin wana nde bakotindela biso. Donc tokebela bongo makasi na biye oyo nyonso mundele azosala mpona kotindela biso kati na Congo. Ezala atako babokono yango esili, babilamba oyo bandeko nyonso balataki oyo bakufaki kuna, soki bakufi 2000 par jour, siko tosala bilan banda babanda kokufa, wuta corona yango ebandaka kino lelo, bakufi bongo motango boni? Babilamba wana, na crise oyo ekoteli bango, bakolinga kobwaka? Na kolikia te. Basuki wana, baye oyo bakufi na corona, crise oyo ekoteli bango, bakolinga kobwaka? Na kolikia te. Baye oyo bazokufa wana, banzoto wana bakolinga kobwaka yango te, bakonika yango mpe batie na bamanzanza, batindi na Afrike. Babilamba wana bakokangisa yango bakoli, bakotinda na Afrike. Basuki wana bakokangisa yango bakoli, bakotinda na Afrike. Donc bilenge oyo, tosengi na bino tozala mayele na biye nyonso oyo mundele akotindela biso na eleko oyo, mpo ete eza nango biye ya malamu te. Ekoya nango bongo konyokola biso mpe ekoya kobebisa biso. Biso na ngonga oyo, esengeli na biso bilenge totelema, bilenge tolamuka, bilenge tokɔta na mosala, mpo ete biso nde bilenge elikya ya lobi. Tosengi na bino bakonzi, bosunga biso bilenge, mpo ete biso bilenge tosala mosala, totonga mboka na biso. Matondo bandeko balandi. Botala epai kani tobendi nde suka ya manaka na biso ya mokolo mwa lelo. Tolandaki bamédecin ya France, balobi esengi na bango 11 10 à 11 mois mpo basala vaccin ya corona. Tolandi bamédecin ya États-Unis d'Amérique, ntango Trump afandisi bango, balobi il faut au moins une année, 12 mois. Donc vaccin kokoma prêt te na janvier ou février 2021, vaccin ya corona. Alors tomituna biso bato, vaccin oyo docteur Muyemba andimaki baya kosala essai clinique epai na biso na République démocratique ya Congo, ezali vaccin ya nini? Epo nini babandi te na sika bato ezali kokufa ba 2000 na mokolo moko? Mpo nini baya kobanda vaccin na esika oyo biso tokufi na biso na corona te? Bokosilika, nayebi ke makambo oyo ekosilikisaka bino, mesalaka biso esengo, mpo ata bosiliki, bokopasuka te. Ekenda bato, etikala bato. Biso tolobi kimia ya Mfumu Kimbangu, balongo mpe bankoko ezala na bino. Nengwa Mbuzi, numero mpo tosukisa. Matondo mingi. Numero oyo ya biso bokoki kozwa 0914 54 87, 0914 54 87. Topesi bandeko banso oyo boyolanda biso na mikili ya bapaya ndenge ya lusansu, ndenge ya teta. Bino babanso bandeko ndenge moseka oyo boza bongo na mikili ya bapaya, topesi bino mbote, mpe bongo bisika biso bokolanda biso, topesi bino mbote. Ezalaki bongo ngai wa bino Nengwa Mbuzi. Tosukisi na biso na Nengwa Mbuzi. Ekenda bato, etikala bato. Ntango bobomaka ya Kimpa Vita, nani ayebaka ke Fumu Kimbangu akoya? Ntango bokangi Fumu Kimbangu mibutuku 3 na boloko, nani ayebaka ke nesongi ya nzila Fumu Kusu Kiangu nzala mpanda na ngola bakoya? Ekenda bato, etikala bato. Biso tolobi kimia ya Fumu Kimbangu, balongo mpe bankoko ezala na bino. Tokutani mbala ya nsima mpo na manaka lisusu. Matondo mingi.